Ezotalema. Afrika, Amerika, Europa, Asia, AVDPB. Ezolandama. Afrika, Amerika, Europa, Asia, Come on. AVDPB. Yeah. Ndeko na ga naza koyebiso. Ndeko na ga. Bienvenue na balandi ya Vie du Public TV ya ye moko le boss de boss Didier Masuki babi mobala mandefa pembe eh, bango nde makambo mais ye nde solution na bango nde yo kiti opesaka ba solution toujours na kati ya émission na bino la Diva Show live ya ye moko la Barbine de la presse babi mwasa mandefu eh, toujours na kati ya makambo yango émission esepesaka bino na bandako eyambelaka bino baartiste comédien, y compris baartiste musicien. Baévénement ebele elekaka, balakisaka yango na émission oyo. Lelo na kati ya plateau na biso, na yambele bino mpe mutu oyo booluka, oyo bosengaki na nkombo ya Blanchard Mosaka. Tokolobela, tobeta masolo, toyebi ke ye alobaka mingi ya nga nalobaka na nga mingi te, mais ye nde alobaka mingi. Tobeta masolo sans plus tarder, nazopesa merci na ye moko Wilson Songa oyo asalaki na bima kitoko liboso na bino, Bogos Anderson, notre coach. Babi ye ibenge te, mais ye nde coach oyo aleki baibenge nyonso. Naosenga na Wilson Songa afungola déjà caméra, tomona invité na biso ya mokolo na lelo. Bonjour Mosaka. Bonjour la Barbie Diva Chou. Boni santé? Masanga mpe Wilson apesi mbote na Pierre motu na ngai. Nasali bémission nga moko na Didier Masuki, mobali ya soki ya pembe, abi mokongoni, moto amona ngo kaka mwasi na ye. Nasala na émission na stade du 20 mai, na stade du 20 mai nasali na émission na Bangala, nasali na émission na Banda, nasali na émission ye moko atunanga ndeti otunanga. Nasali na émission ebele, napesi mpe mbote pa aza quoi, motu na ngai. Boni papa chéri? Ah, papa chéri aza bien, aza bien, sauf ka vacances esilaki, parce que obiki na Congo, banda asala Congo, banda musique banda na Congo. Biso papa chéri moto abetaka bien bien te, mais mingi biso mingi abetaka bien koleka bato te. Comme nanga problème, biso mpe abetaka bien, nabiki abetaka mingi koleka bato presque tout namona, parce que namona biso obetaka ba 6 concert na 3 jours, tobetaka ba 5 concert na 2 jours. Donc ti bato balandaka biso, babe eloko balukaka. Tomonaka ba so tobeta concert, bato baorchestre to babwakaka bwaka na concert na biso. Pourquoi bayaka pa na biso mingi? Bayebi eloko balukaka. Yango moni accompagnaki, aza kaka ya bafanatique ya BCBG te, aza kaka ya ba BCBG te. Asala effort abeta musique moko ekokanga couche socio, couche sociale nyonso ya pays, parce que ye moto azotenir crème ya Congo. Sans ye eza mwa mobulu. Mais olobi na ngai na avant mission nalobaka mingi, nakamwi papa soki ayebaki mpasi oyo bababa bazomona mpo baformule ta phrase moko, baloba ye boye te. Ngai Nzambe apesi grâce, naloba nanga boye, so nalobi oyo nalobaka mingi. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. Tokota nano na bien mambo yango. Problème oyo ezokóma na orchestre na bino BCBG, bolingi trop koadopte bana ya bato mosusu, bokomisa bango bana na bino. Ndenge nini Ibrator oyo azaki aza koko ya maison mère, bino bokomisi ye Ibrator Piana? Qu'est-ce qui fait po bino mo mpe boza na bafruit na bino oyo boyobimisa? Pourquoi pas bosalaki yango ata epa oyo ki Abraham, olie bosala yango epa Ibrator Piana? J'ai essayé de répondre à cette question à plusieurs reprises, à plusieurs fois batunanga yango. Papa chéri atandaka loboko kaka na bato batandaki mpe loboko. Papa chéri arendaka ascenseur kaka na bato bazorendre ascenseur. Ibrator Piana, ce n'est pas de papa chéri abisaki ebeta concert na showbase na otya point. Non, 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 boza bacongolais, bacongolaise, boyebi nde histoire ezali kaka ntina répéta yango. Biso tala na TV na papa chéri, biso tomoni kaka bon chanteur moko ya Congo azosala émission tout na comme 90 papa chéri, 90 émission na ezoleka kaka na komba papa chéri, azoyembaka banzemba papa chéri, aoleka na bakaribu du début à la fin papa chéri. Koma moto oyo ata bapesi komona lelo leki no mwa boti apesi mwana moko Diva Chou, babiki pechi wana ondofutele bachiki, ondosomele mwa bapampers, okipe na bakaye na ye, parce que ozobatela ndoi na anobengi mutu ndoi te. Soki mpe obenge ndoi, moto andimi azwa kombo ya Mpiana. Oyo afara bafemme biologique ya papa chéri, nanu papa chéri andima ngo moto moko azwa te. Même ngai nazwa yango te, ngaka Blanchard Mosaka te. Lelo Roger aza Roger Ngandu, Fuji azaka na kombo na ye, Acude aza na kombo na, mais moto andimi azwa kombo ya papa chéri Mpiana, esengaki baptême ya ye moko papa chéri asala na bakaribu ti abengisi, atindi invitation, totalaki déjà, toye, tohésite te, toye, eleki bien. Ye moko amoni mpe koma papa chéri efuti nini, esali nini, ti lelo azovivre mpe na mopepe yango mabeta bana biso te. Effectivement, uta pa petit frère propre. Pas Fabrigas. Puis petit frère propre, papa maestro Fabrigas, awuta pa maestro Fabrigas. Nanga natantanaka barelation ya bien na Fabrigas. Fabrigas na papa chéri bazante eloko te, petit na ye Fabrigas awuta maison mère, Ibrator awuti pa Fabrigas, awuti maison mère. Maison mère eza Wenge, papa chéri aza icône ya Wenge. Eza ye okamwa mpo na France namemi mwana moluba moko abotaki, mais aza congolais neti nga, abena na makila ya Congo neti nga. Donc ngai soki eyindi, tozwa avion moko. Donc ndenge azali, ezali mabe moko te. Koma bolingi bato oyokana te, oyo asalaki eza preuve d'amour, fi moko boye. Eza preuve d'amour, mais faut bolakisa yango mpe pa bana na bino. Soki mwana mo aza impoli, mwana aza tete, aza impoli, afingaka yo, okopene nene yesu. Bafemme prodigue wana, ntango akendaka kuna, avant zonga, soki mbongo esili, ata ngai ya te, ntango ozoya bamakoso, basoso nde babomba nshanda, ofinga pere na bango fort. Bafemme prodigue, totanga na babible wana. Ntango nasantike kaka tokima na poche eloko te, fo nazonga, nasenga pardon, toka na lara na biso. Miso bakoma comprendre yango après. Ebele balongo pa papa chéri, bazonga, toza na biso na bango, tosololaka be, toza na problème moko te. Donc toza na bato abandaki mpena eta na décalation te na mouvement, azwi ti azwi, bakomi bwaka baveste na mouvement, azwi mapango na mouvement oyo makosala émission, atumbi papa chéri mokutu. Aloba na boyebi ye, alobaki asomba, aza na deux parcelles Sunda basi bazisa na biso, ayaki doublure ya Blanchard na, na Flash Musica. Ata Kasangulu bakenda te, po Flash ekufeli banda na Kinshasa, ekufi na Kinshasa. Ata Kasangulu bakenda te, mais pa biso papa chéri amemi 4 coins monde, Canada nde Canada, États-Unis nde États-Unis, France nde France, Belgique nde Belgique. Mais mokolo première fois aloba, maloba na TV, mais non, faut kama oyo babila par l'abondance du cœur que la bouche parle. Amona pasteur imam na oloba makambo wana, okoboma moko alobaka abia nazwa 5000 francs oyo na 5000 francs kiti tovandi ngano yaka soki 120 120 5000 francs, tokosomba bango te. Bago moko na te ya 350 na 5000 francs, nakosomba yango te. Monte ya soki 1500 dollar batindela ngai na 5000 francs, nakosomba yango te. Tala nango mibale, mais aloba tozwaka 5000 francs, mais azalaki na deux voitures, deux parcelles, atonga kutu moko ndako étage, atya balocataire, atongi yango pa na biso mpo na Flash Musique, ata télévision. Azalaki na place ne mosusu azwa mbongo wana. Basiste kutu aza basiste, aza bwaka na guitare te, mais azalaki na mwa économie na bien, ayaki doublure ya Blanchard, asomba ata TV 14 pouces ya mitendo te, batiaka na coin wana, asombaka te. Mais lelo asombi mapango, akomobenga papa chéri aza ndoki, papa chéri aza faux, anafute 3000 francs, anafute 5000 francs. Mais soki Ibrator abeta pa na biso te, andimi papa chéri dans le vide. Eza na Bible, baapôtre Pierre awanga na Jésus trois fois na kanda na Jésus, biso baapôtre nini, nakebongisa bino place, mokolo osila naye kozwa bino. Oso na biso tolamba loso, soki ebeli na kobenga, soki nazoya kobenga te, soki loso na ebeli te, mais bisa moyibi nini. Aujourd'hui même tu seras avec mon paradis, c'est comme ça. Moko avandi na ye, apesi Pierre goût ya kibonzambe. Pierre atambola likolo ya mai. Pierre, Jésus apesaka: c'est toi Pierre, je bâtirai mon église. Pierre, Jésus anda kolinga mingi, mais Pierre awanga na Jésus trois fois. Obi kowanga na tozongisa sikoyo yo Pierre, ngai nayebi te, oliba pe te, omona ngai na ye ta balobelobela. Pierre anda oloba mpo batika ye, mais moyibi bazoboma mpena abi aza mwana Nzambe. Moyibi andima Jésus mbala moko neti baIbrator bino baki na croix, andimi papa chéri, abeta pa papa chéri te. Bo moto abo touche po te, oyo babeta mpa na biso moko so sunda lelo abengi so toke beta papa chéri, ke concerne babiso to tokobona boya déjà va papa chéri aboya. Soki alingi alinga biso, tokoboya po tozongiseli bemiso asala. Petit roi, petit Abraham Mignon, outi danser Adolphe Dominguez abina clip, eza nga mokolo nasali émission na Horizon 33, tokutani na Montana Kamenga, akanga ye, atuna: oh, mais petit oki danser na biso, koma oyemba. Montana Kamenga oyo sommet de sommet, Montana Kamenga ya musicien ya vieux de fao, musicien pa quartier nazoya, akamwa biso de okoma oyemba. Tuna Abraham Bongo, okoma oyemba. Ngai nde na Horizon 33, émission ya Shada Juma kala, je me rappelle, gendarme na ino okomi chanter, bapesi yo na album, osali album, lelo ozofinga papa chéri na suka moto amo papa chéri obengi kosi toya. Mais to alongwaki, afingi papa chéri, asali akumisi, asali honneur ya papa chéri, abengi biso, toke tobeti. Voilà, on est bien avec bato baza bien na biso. Nga motema mwana bino quand même. Ozosaka ba quand même. Faso asa sikoyo ki enfant prodigue. Aleki tubeli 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 masumu na ye, totali so tokolimbise, tolimbisi ye nde toye. Po tokolimbise mpe toboya. Po tomoni taso kolimbisa biso koma ya piège. Nga na mona yango chroniqueur moko akota pakala abenga nga po ngi bapepise nie abenga ngai na bisengele balimbisa ye basala yango te. Ntango abimi mama azwi micro nga moto akomofinga moto ya liboso. Mingi tolia bango na luta molai na liboko te mpo bakokanga biso liboko. Baventure eza ebele, tomona tout sauf rien. Mais eza lolendo ya musique congolaise, Ibrator asala musique ya musique lolendo ya musique tchadienne te ni ivoirienne, ya musique ya congolaise, ya musique ya Congo. Soki moto moko atie moninga petit ne poids, prêtre moko atie petit ne poids po abima, mabe eza wapi? Bino boza na po servir biso, bo desservir biso te. Bino faut botia so poids, ba acte moko, ba acte moko encourageante. Faut bo encourager yango. Ke tosala ba acte moko, soki lelo papa chéri abaki Ibrator asali publicité ne aya te, bongaka po soki bino bakongoli ba chroniqueuse na biso na ba chroniqueur bokomona kwa libumu etondi, etondi esui, eyoki nzala esui yo moko tu diva diva sur la Barbie, olinga ozongela nga mosaka omoni bino bino na papa chéri moto asali ba publicité ne biso ba mbongo na ye nini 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 boye te, olinga kotelema olinga yango te. Awa tokei tobeta tomemi ngambo, namoni yango na matanga ya maison mère. Bakomi ngai na fille moko na ye matanga te, natuni bamasa na ngai maison mère Dekunta boni bino bokomi makambo ya mosaka toyebi yango te. Dekunta kuna na plateau mpo asukisa masolo, tofandaka plateau moko ya suka ngai tosala mambo ya Yangi Puy abi oyo to alingaka maison mère, oyo to alingaka Yangi Puy aya matanga, tobengani mutu te po bakomi leya koma oyo ekomi koma mingi mosaka ya te. Oninga so na ye nasekisaka bibembe, oninga so na ye, oninga so na ye nakobotola katafalke, oninga so na ye nakokanga libula nécropole. Bakoma nga na ye bembe te, elekela nga nasali nini? Sikoyo nini esalaka balobaka kaka yo kaka makambo kaka yo seko oza makambo mabe? Naza lokola ticket devant kwanga, nga naza kwanga eza 500 francs, kwanga eza 300 francs, eza 500 francs ngai soki okakolana ndenge na mais nga natiaka ticket, nga naza porte parole, naza avant plan yango bato tout papa chez loka décide akoswana na bato te po aleki bato ebele na makambo ebele. Soki oye okutana nga na chemin no yango moni nga na mema ngambo miso alinga papa chéri te ndimi nga yo mosaka rankini mosaka me mosala nasalaka esengi nazala bongo, nazala kwa toilette na ndako, toilette na ndako ozokamba neti mais toilette faut epesa sola bien te na toilette faut nyonso bima toilette yaka bien te nga naza sikoyo oti toilette na ndako mabe ezali. Donc bref nga parce que naza avant plan, naza presse ya mouvement yango nalata libabe ya bato tu nakomaka rankini rankini te kese to aka mwa kanda kanda mpo mbongo ebima te. Soki kese aza mwa esengo sengo bapongo ebima bafuta bino bien te. Kese faut tya moto moko aza neti botya ya Yuda te mpo Yuda abaki kese bapotre mateka Jésus esprit il faut ya alenda kwa asala ambiance mingi te akima mama basi boye boye bazala mwa bacritère wana mpo botya ye kese. Ozomona nakenda matanga ya Yanki Pui camarade nanga personnel mais lobi te na se matanga fille moko ya chroniqueuse akosala émission pourquoi bobeti mosaka te bana maison mère. Ozomona ye alingaki bato bazolela Yanki balela nga mpe so nalelaka donc so nazo so batuni nga sikoyo est-ce mosaka nde ozolela ebele boye ozolela masta na yo tozomilela yo moko nanga naloba nini mpo na fille wana mpo alingi babetaka ye susu nde babetaka nga eputa tokutana na masta akufaki ye azala te, nakutana na Dekunta ye azala te, nakutana na Vewera azala te. Bato baye na bisa ya sika ya nsima na wenge bavandi tukuna bavandi bakobe makambo wana fo abimisa loboko aloba mpo toyebana na baprêtre baza te. Nga kozwa telefone na so nabengi président so na yamba mbama, nakozwa telefone na so nabengi Sankara, nabengi Kiyekakol mpo tokutana na bachroniqueur ezwa bazala te. Biso banda TV TV ezaka moko RTNC osisi ozongi ndako na bino nsima rage sans faute mpo rage sans faute antenne ana canal kini na conteneur momoni conteneur kabulon katikati baza na kati na barégie na bachroniqueur baza na kati wana sembe ye 4 5e boko 5e pla bayibi milolo bati milolo wana milolo nde bati wana na antenne a bati Yves Kambala na canal kini bati jomo akenda poto boye somonaki bato tu baye nsima bazalaka te bafrançais kakondi baye na nsima basala batelema te baye nsima basene kamango baye nsima tomona bango nde bazoya bapropos mokelenge tomona nde bazoya bari d'amour bato tout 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 baye na canal kino tomoni ba Virginie petite propre Virginie Manganga vrai chéri tomoni nde bazoya tomoni ba Marc Etabu nde bazoya tomoni bato tout baleki tomoni nde bazoya balidi misinga tomoni nde bazoya bamosako oyo donc na so RTNC ozongi ndako na bino tomona sembe bazwi milolo na RTNC bakende na sembe nde tosalaka mwa bafilme milolo sapato eya te nini biso parce que na sene so basala pavement te mabele mabele na libanda mire na so batya crépissage te bapapier bamise babamba sembe ebandaka bongo tozomona wana nyonso tu bayibi Charlie Muswamai na RTNC na vie na biso Free Fly bakefungola TKM tozomona nde bato bazobanda mosala soki moto abongo ezomona neti nga oloba na nga ozalaka politicien moko lelo. Ozotelemela, ozotelemela eh, papa oyo totikala na ye te, vieux oyo dakala, vieux oyo aza vieux na biso kaka, papa Kizenga de politique mo bandika lelo na ba UDPS na ba PPRD, mamba ba vieux Kizenga, mamba politique faut ya prudent oyo bato bacha. Oh, zeyana omoni mo politique na Congo bango basala parce que bino okuti ba politicien baza, okuti ba vieux Chichi, okuti bato ebele bele babadibangi baleka, hein. Mais sikoyo ba vieux na bangaka bango, ba vieux Kamitatu, ba vieux Tshisekedi, ba vieux Mobutu, ba papa Laurent Désiré Kabila, ba papa Bomboko, ba papa Nendaka, ba papa Bemba, ba papa Kengo Wadondo. Donc veut dire bakuti mitu mwindu liboso na bata politique, ba politicien bazalaka te. Ba bakuti mindele mbango bazwi politique. Donc bato faut pesa bango kele, oyoka bango somo. Na proverbe tolobaka boye, nga benga bango kele ya po. Moni po bana basala ya toilette. Ata eza esika so bacilo madesu na loso po olia fo kanga porte so taso bato baza te. Omoni po wana te. Songo lio no buleka nde bana basala ya toilette. Kele ya po. Eza sika. Kele ya po bango bazala kwa kele ya po. Po bana basala ya toilette eza sika po lela yango. Onobuleka ndenge ya na farata. Donc baza ezaka somo nango esilaka te. Ata somo na magasin moko ndenge ba via baza. Banda politique sans bazala na ba modèle. Mais biso ba politicien lelo tout tozoya tozala ba modèle bango. Donc faut bato bazoya na TV lelo na presse biso tozalaki kibulo tobandi yango 3 porte parole na maison mère, 3 porte parole na BCBG. Po lelo musique eza dirigé na Wenge. Musique ebandi na clan Wenge, eza na dirigé na Wenge lelo. Tobandi yango Sankara de Kunta kote kuna. Vieux Roger wa Merando Dide Dimenene. Kote oyo Mosaka, Roger Ngandu, Blaise Elema. Tokende na canal Kin, tomoni Jomo Bwabwa, ngambo ndenge namoni ni président Wera, asala baseba baskibusa pipa, asali mpe kaka dessin ya coiffure moko président Wera asalaka, alati mpe elamba na ye, aye na fille moko akufa diva visa baprésente mpe na ye, omoni oyo à part d'aujourd'hui ye moto andobela maison mère, maza nanu président ya fan club ya maison mère ya hotel Tsango na King Tekela. Moni tozomona nde bazoya bango tu, tomona oyo bakangi oyo nani oyo boye, tozomona ndenge bazoya bango tu. Mais biso tobanda boulot oyo toyaki 6, ozomona lelo tokóma soki 70 000 porte parole. Tobandi boulot oyo TV yaki moko RTNC, lelo ekóma soki 54. Alors biso tobanda boulot avant, bopesa biso moins respect, tosengi oyo ebele te, mais ata ya mokie kaka nandimi te. Pai Messi avandi na Barcelone to Iniesta avandi na Barcelone, Neymar aya kotelemisa ye, eza mwa mpasi. Mais lelo tokocomprendre te cacophonie bokomi danger. Pourquoi bokomi danger? Parce que mibali bozozwa na prête ya boulot yango, bapatron na biso kaka bato bwakaka bwakaka, okoyoka komona komo luka na banimero bakote na numero ya Facebook, olingi ye mobanga so biso te mpona kesengaka 1000 francs mpa na ye, yo mpo esengaka yoki tozwa 2000 mpo ine mwasi. Alors mobanga nga susu eza te, ozomona bozobanga so te mpona bolingi so boye mingi bozoya na bolingo olia oya na boulot, ata bolinga bato biso bengaka bachef mo bobanga biso ya te. Mais quelque part na sino mama toza bapo po toilette babengaka po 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 oyo bana basalelaka toilette, ata eza ya sika po lela yango madesu fo tuna osala mo baexercice neti ondire eza ya sika solo, ata moko esomba yango mokosala yango neti bakalki. Biso oza bongo, tokosila solo te, tokosilaka somo te. Donc moi respect moke, nga aza rancunier te, mais nalingaka nde te basakana na président na nga. Président na nga alobaka te, alobaka te. Pourquoi eya te? Mpo alinga koloba te, mpo alobaka, mais alobaka te. Pourquoi? Parce que bato mingi bafingaki so baza 100 99,9,99999 aleki bango na mbongo, na bote, na makambo tu yango. Mona bakutaka nga na chemin na bango, babi même na ndako baba biloko te kozala baba te, okuta TV elobaka, radio mpe elobaka. Nga aza sikoyo télévision na ndako baba, mais président na ngai répondaka te mpo aza na Wenge na nzoto, esprit Wenge, l'esprit Wenge, esprit bien konka otala ofinga otala te osisi. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. Bato ba ba comprendre déjà message na yo pour éclaircir na ba question na biso. Toza na problème moto moto oyeba Roger Ngandu azalaki na prison ou nde nini? Mpo ba rumeur yango tomona ezo circuler partout, tolinga tozwa mo ba précision epa na yo mpo epoza na kati ya Wenge BCBG. La diva sur la Barbie, la, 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 la Barbie na biso. Mama tosa émission musique. Ya émission parquet te, ni émission société te. Sikoyo ezokoka bato bayebaka na bato na parquet bayeba bango. Bato bakina makala bayeba bango. Nayebi te esala bango nini, toyebela bango nini. Roger. Roger aza mutu na bino te. Mais mutu na biso te mama musique. Yo nde fo Mais elobi neti nini? Ngai bi Roger ayina Brazzaville. Mutu nyonso oyo azalaka aza mutu ya télé, soki akoti ata prison, il faut eyebana. Ata nga lelo so batie nga ata na sous-ciat, soki naleki na émission, bato bakotuna. Mais elobi neti nini? Bakotia na sous-ciat mpe na mabe te. Kasi yo nde faut éclaircir. Fo nakende samba, nakende samba na commune. Mama moto kamani lupango abi o totonga na mur mitoyen. O biso biso osomba lupango ava ye, ye nde tatongi na mur na soki efunda biso. Abi totya 50 cm, 50 cm na mur mitoyen. Totya 50 cm, biso esi lupango na biso na biso couloir, couloir po totya couloir lupango na biso. Fo totune, tokesamba, expliquer to aoyoka makambo ayokaka, aoyoka. Nazobomba kosamba mpona kosamba bien na avantage na so na raison mpo kolo lupango nando asala suki na salon. Sikoyo yo oyebisa biso sikoyo makambo ya Roger. Ayaki na Brazzaville. Sikoyo ya prison ebimi ndenge? Parce que bokoselaka bato nga, bakoselaka, batiaka na morgue, balekisa na télévision, elekelanga. Roger asala émission. Y a pas un fumet sans feu. Ezalaka mpe, ezalaka babi mai eninganaka pamba te. Minga namona mbongo eningisa mai, mbongo ebeyaka mai. Donc na Congo wana, mama poto na Kinshasa awa, oza mpe mosu wa garçon moko na kuna babi yango yela babi azusu zemi. Yo oza no na zemi, tasali mpe médecine te, ezalaka nango. Taso alingaka ko akokaka te, akomokosilo. Congo eza na tout, na Congo namona tout sauf rien. Obilo balakisi na internet, nazokamwa. Naza nango awa, naza nango awa, nayebi te so na efase yango. Naelekeli nga, namoni yango na internet. Eh, babi na Njili na quartier 7, babi na Njili na quartier 7, eh, volcan ebimi. Olandi yango na Njili na quartier 7, volcan ebimi. Jolo moko ata soki mwa toxi mabele na ndenge na ye, atia yango na internet, volcan ebimi na Njili. Ah, en tout cas, eh, Congo te so moto aza capable atokisi mabele. Ah, atokisi mabele, puis akaka eleki, atokisi mabele, atia na internet mpo asala bese. Na Kini tomona tout sauf rien. Nga si namonaka photo mundele mo photo, maboko mwindu, maboko nzoto pembe, mundele namona. Donc namona tout sauf rien. Yo na otuna comment kozwa koya l'esprit alekela Congo, mais l'esprit na parquet, bamagistrat tout na basoda tout mpona bazanga telefone okangi photo na makala, bazanga telefone okangi photo te, abimi. Nga bongo ezolekela nga esprit nde akangaki bino. Nga nakota photo ebima na internet, bapublier yango, bato bakota banyama kor, totali photo vie na so latino, totala photo kaka ya ye. Bino to Android ekufaki, bino nyonso bino basaki soki 6 jours Android ekufaki, baphotographe, bapareil ekufaki, bino tokufaki lundi na mardi na mercredi na jeudi. Donc Roger, félicitation na kisi okangi Congo bakidiba. Fo tianga yango so bongo oyi bango foti madi balala poko moko olata pongi. Bino tu pongi titi, toluka moto ana photo na ye ya prison. Foto omonanaka okini. Na Gombe, parquet na Gombe odimine na mosusu moto akanga ye photo, telefone mpe kokufa, display mpe kopanzana, etaluka babongisa. La diva, na makala bara 5000 personnes basala wana mondele mpona 1700 personnes, tokoma 5000 ndenge ya Congo. Mosusu bato bayaki diba, motu moko kanda akangaki telefone mpe ebebi. Moto anga moko akangaki telefone ebebi. Oyoki prophète, mama prophétesse, olia mona ndenge nzali ya na mboka ye, amoni ndenge photo, photo appareil ya photo ekufaki. Display mpe kotambo pa display. La diva e babi na bango, amoni ndenge display ya John epanzana. Parce que John display epanzanaki, azalaka wapi? Amonana kaka ti oyo yo moko obi bien ke oyo ya kini. Moto mosusu akozala mpe na eloko moko babomba, abimisi yango nsima. Soki ozwi yango, osala nango nini? Mpo Roger aza nini ya pale? Kasi po ezala preuve ke auta ozala na après et après bavi nango bazeko. Preuve déjà. Ntanso ozalaki diba nangi nabetelo prison, omonaka ya prison bora baprêtre, prison baprêtre. So baprêtre te, tosi mpo kota prison te na ndenge mabe te, mpo mpoza na prêtre te, mpo soki kota prison komona ndenge omona vie ndenge mosusu na oya obi prêtre olingi baprêtre tout na monde comme nene Jésus non asala prison na pa Pilate te, akufi ye utakoka prison te, akufa mbala moko, akenda prison, abima te te, adaye asekwa na oya après Jésus. Comprendre na moyibi oyo mpena moyibi aleki bato tu ida kuluna euta mpa na ye makambo tu komene. Barabas aka na prison, agana président na Jésus na prison. Barabas Kimbangu oyo biso bana Kipavita, mama papa Kimbangu ni avanda na prison, abima te, adaya. Kimbangu Lumumba auta prison mbala moko. Belgique tosenga indépendance, tokweya. Lumumba vie na nga latino abeti yango deux fois, vie nyoko alongo abeti yango. Papa chéri na président Wera ya, ya solo ya solo kini ebouge sango ye esama na prise na kati ya kasho. Papa chéri na président Wera bakota kasho, esama na kati ya kasho. Sango ye, sango etamboli mokili mobimba likolo ya bana moko, bana bakota cap lelo baprêtre. Vie na ngai Molière kini makambo avant makambo yango ye moko akutaki makala. Mwana bayer, mwana kolo lupango, Eliezer, ngoki mwana lupango, ekolo lupango ne akota prison. Unité de mesure ya presse congolaise, depuis la presse a été presse, Blanchard Mosara qui vous parle à ce moment, na niata, na kota. Nelson Mandela kutu ba banso basala neti ya matabisi. 27 ans na bima te mwana kwa paye na ye. Ve na nga Jean-Pierre Bemba, abeti yango 10 ans. Kutu abeti masala kwa bakisela matabisi susu 9 mois de subordination, 2 mois de subordination. Abaniata, e boka ba prêtre kaka. Ya monde na ba prêtre mais na bite eloko monde ba prêtre okota ngo kokota ngo te tika biso okota tokota kaka ya monde ba prêtre mais nakenda bato to oyo ya danger monde ba prêtre biso boyi na biso siko fe chichi nde fena mutu nde aleki biso nango ve Tshisekedi akota mobayi mbongo prison nyonso oyoki na Congo oyo akota ngo makala ye o eh, oyo namonaki na eh, buluwo akenda tout o kafela inauguré ye kafelaki ye moko ye moko na kafela ve Tshichi akota ba prison même oyo ebale na ebale ye moko na kati ozobule mutu tu prison soki avantage nango kota na ndenge ya bien okozwa kilo soki ota na ndenge ya faux faux parce que na Congo bolobaka ba innocent bato bayebi makambo te mais na biso totanga mwa mingi toyebaka innocent yebi makambo te Vincent moto ayebi makambo bino soki Vincent bolobela te bolobaka innocent alors na prison toza na ba Vincent toza mpe na ba innocent eza nango normal soki mpe Roger akoti yango biso toyebaki te ye moto ayebi mais nga azomonaki na sene bémission dimanche na dimanche bobi na kati wana na prison na kamwe et puis namoni moto aye na photo te ye natuna na ye na Brazza na ndemi kaka ye alobaki esala biso nini qu'est-ce qu'il y a à voir entre prison na banzembo na biso non oyebi ko soki okomosuka osengela mbwano maseke sengela mpe mbwa bavoisin mpo akoya isole anotambola ye mo mbwa na maseke bamosi oh, oh, nani oyo ya biso te ndeni okomi oyiba biloko ya taba banotuna bambwa oyiba biloko ya taba soki ngosengela prière bambwa mbwa na maseke sengela mpe bambwa ya bavoisin mpo mbwa azala isole te yo ozoloba boye oyebi vino mpo esuka te lobi likolo ya tonga na prison namona moto ba 2500 bakadena bakota prison yo mpo kokota soki okoti prison wana lobenga petit nanga Wilson cameraman na filma Lumumba ntango azokima nalobenga petit nanga yaka mbangu nayoki diva babi akoti kua ya tokangeta photo na parke toyokango photo ata yo moko tolukaka bien ya bato totikaka toyaka kota bafaux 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 faux yango moni même politique na biso opposition soki omona yango biboyaboya ata ozwi tour affaire otyo na ngingi président asali kaka eloko te ozwi soki babuda mpe aza Belgique otyo na Masina président asali kaka rien ozwi ta bapont nyonso babridge nyonso na États-Unis otyo na Ngaba asali kaka opposition komona biboyaboya pays oyo nalobaki na pays oyo pays oyo je mets ma main coupée ata bozwi pape adirige bato bakisa so ndenge ayibaka mbongo ata boti papa na pape président mosusu mpona abike na itali amelanga 2000 fois de nino nalingaki te bakolingaki te bakoyala kombo mpena so biboya boya merci beaucoup boya boya premier pays pauvre azoboya na ye moto abonga pauvre azoboya ne moto abonga pauvre aboni moto abonga pauvre aboni moto abonga pays oyo namonaka odefisi moto elamba abudele aleli so forme na balabala vi oza na forme mais elamba nanga te bibo Congo komona yango Congo fo balongola yango fo batia na République démocratique de biboya boya a toboyaka tout mama ntango ya, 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 ya Mobutu baministre bangi na batelefone baki 4 po comme sel telecel facture nango 2000 $ par mois nga azwaka ngo mezanga parce babwaka esalaka te nanotambola na compte phase na poche na nsima poche nga nakomaka 5e mais baki 4 Papa Wemba, Papa Chéri, président Wera vient na biso ya latino bato baki na telecel na comcel oyo tu totikali kende luka motu olongi mpe na bino tradition orale ladi azali Blaise aza est ce que koko Wilson aza pe yaki libongo mais lelo miso koma talaka na Android talaka na WhatsApp omoni nga na Viber oyo na bengo na imo bomo osaka nango grâce ya président ya biso ya lelo eza quand même avancement moko eza basigne avancé na pays oyo ezopusa na modernisation kala toyaki na trois place okosomba boudin original olia 3 select gb pa ya papa na pa ya papa na mapata deki na Sacramento à part wana biso tondoliaka boudin te bakata fungu bakata na babana ozoka gulu oka lipa mais lelo ekoma na kuluna na moniso pomona amemi amemi bassin omona ata neti ke saucisson to lard fumé lard fumé to jambon eza basine avance bolingi te nyonso kaka biboye do basalaka kaka mabe mabe kaka mabe mabe bakotya mpe yo wana olongwe omona moto alaki ya ni chef ya localité ni chef ya matuka akomi na poto akomi politicien donc Congo tozo comprendre te lelo Youssou asepelaka nango nde biso okobetaka na poto te Youssou azosepela nango papa pete so bapi square eza esengo ya danger po bato atyaka soka mbanda nanga akufi mais atobenga na okanga telefone bikokende su te place te mpo mbanda tondo nyoko na ngai ye wana akufi congolais aza mbanda ya monde entier na musique. Grand prêtre lokola Jackson abinisi ba marie te na pile pile okobuka na loketo te mais ba omba na sali nyonso oyo ata seni delo azokoka toka oyo mobali ya se ba Beyoncé na babina mais bato bazosala banzembo moko bobona bino bango lelo ba vrai combattant ya musique na biso na Congo na poto ekomi ba ba musicien oyo balongwa orchestre bakima na poto babaka na poto wana azobanga abetaka omba sikoyo papa chéri kolomba yaya aya akobetani donc osaka fo. C'est pas bien. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. To comprendre déjà tozwi ba éclaircissement que Roger Ngandu azalaki na Brazzaville, azalaki na prison te. Sikoyo tozoka ba rumeur oyo ezotambola balobi Blanchard Mosaka garçon oyo ya chroniqueur na kombo ya Ken Mpiana azomeso pema. Donc moyen te ozokoka te. Boso nga nakoswana na ye. Ça, c'est comparer les incomparables. Akomesanga pema na nini? Nga nakoswana na nga na ye. Na ofinga. Bon, mpena bina mutu bosala décision ofinga yo sepena. Est-ce que nakofinga na ye? Bafinganaka na bato bazokompa okocompare bango. Okangisa chaîne na bango. Fimbu na fimbu. Ti mokili ekufa natialaka yango te. So na meka na appareil na ngai ekotaka te. Po appareil na ngai ya mwa mona nazwaka na église. Pasteur moto apesanga biloko abika moto ekotaka. So na meki natala yango. Pardon, ya ye eza ya kindoki yo moyen ekota te. Parole na bamingaka biloko tout. Ata so ofinga mwana so ekotaka te. Natalaka yango te mpo nabi mama nete wese eloni ya bioza na wese nyonso ebima nango yaka solo. Donc natalaka na ngango te, nakipaka na ngango te mpo yeba ye asali émission ya liboso na ngai ndenge oza mpo abima. Soki tata komozonga mwana mokili ebebi na comprena bino ayebisaka bino nde mpo bayoka ye ndenge ayebisa masa mona Allemagne mpo bayoka soki boza na mosaka botuna ata kombo na nga ah yango boyaka botuna ye mpo ayebana mais naza na likambo kobetele te nga beta masolo ya papa chéri nga tindi nde nga te bato bayaka masolo yango te soki botuna soki bokepani botuna yango te mpo naza na temps wana te nasaka wapi mama nasalaka na orchestre numéro 1 ya Congo Wenge BCBG ya papa chéri soki bango basalaka neti na bacompagnie moko eyebani te, baboutique moko ya bakisenso ya suka bon na kindu tya nka natalaka komba boutique bon tokende na nalinga pene yo ozoluka neti toswana na ye boye edenga toswana neti na likambo nini tokokana biso na beauté te, tokokana na kolata te, tokokana mama ndako te, tokokana mama voyage te, tokokana mama voiture te, tokokana mama mbongo edenga nga mpe na nini te nasala neti nasepeliso mais edenga tokoswana neti na nini. Bongo est-ce que bato baswana baswana akozala na domaine mosusu? Bon, pesanga kasi eloko moko, pesanga eloko moko nini tokoswanela. Bino nyonso boleka na TV. Bato ya biloko toyala wenze te maprimo bongomela wangila te ala wenze. Bokoswana kaka tele, ye aleka na TV. Tokoswana likambo nini? Nga aza na nga réparateur. Oleka na TV, ye mpe aleka na TV. Ye aleka na TV. Yo oza munoko, ye aza aza mpe munoko. Toke nanu, ye aleka na TV alobela nini? Nga aleka na TV na mama papa chéri, ye aleka na TV aloba nini? Mpe na namoni na TV te. Aleka na TV te, ye aleka na internet na bino. Na TV aloba nini? Nga aleka chaque jour na TV, ba posa na nga. Ye aleka na TV aloba nani? Ah, patron site. Si bo tokela na TV siko, patron site esali nini? Aleka émission, akritika Blanchard Mosaka, akritika papa chéri. Akritike nga nasali nini? Bino nde boyeba te. Eloko bowelela. Omoni mama moko yaka ozwi ba argument solide. Souci ne eza ozosala. Komba sata bien na Bible te. Eza ba na komba bien. Du Genèse Apocalypse. Bolinge te ayaka koyiba, ayaka kobebisa. Donc misu bazoyeba na bongo, bazoyeba neti bazoyeba na komba Satan. Donc mama pardon, ba ennemi na na bango. Botika naza na bango na boya matabisi. Merci beaucoup Blanchard Mosaka, tokomi presque na suka ya émission, totika na question na biso ya suka. Balobi yo na Sankara mikolo oyo bokumbuka na makasi parce que bakanga bino mibale bandoki. Toyebi te soki eza ya solo to eza ya lokuta. Donc partout epanzani JF akangi Mosaka na Sankara bandoki yango omoni bino na Sankara bokomi ba pire. Toyebi te, expliquer biso eza ya solo to eza ya lokuta po eza ba rumeur. Ye akangi biso bandoki. Bon, to répondre na rumeur ndenge nini? Ye akangi biso bandoki, yango tokomi ba pire. Soki tokomi ba pire po tolia ye to nini? Non, nayebi te. Donc azokosa. Ye aza ne faux pasteur, ateyaka ne bien te, ne mamba Bible te, na musique asali ne succès te. Kaka moto acokela na mbali liputa na gene, gene na mwasi na acokela yango, acokela mbali liputa na So nini atangi kaka bino bato mosusu atangi succès te. Moni otangi wana avant oyo atangi te mpo aza na succès te. Atangi biso mpo na succès. Alukaka yebana. Pour être grand, il faut être à côté des grands. Yo ba paye kemba koleka Congo eza te. Eza na batanga yango te pona. Eza na eloko azwa te. Batchad mpe ekembaka te, bapays ebele, Basomalie wana, bato tumona commune, bato nyonso batiaka naonte bale te. Mais bana oyo te, bana diamant te, batiaka bango te. Monde entier focalise miso nango na Congo. Ye aza mayele, il est malin, fo mayele mpo nabima rapide, mpo natumba mokulu, natumba nsone, natala mosaka na Sankara, mpo bango nde balobelaka bango. Yango mona azoya wana ebele masa oyo totanga avant wana. Nakolakisa ngai ebi na kombo wana te. Nakolakisa mokosuni oya, nakolakisa bamessage basalaka na masa ngo na Allemagne. Masa nabwakela ngango, abisa masa na mana bi soki ofingi mosaka te. Mwa mpe petit sœur propre, nasepela ne Chris Njoka, napesi mbote epa lobango. Abi soki otumbi mosaka te, okobima te, mpo bayeba ofofinga mosaka. Aoluka petit na biso ya Latino, aba na biso na piscine te. Petit na biso porte parole ya Latino, aba biso na piscine boye, tolia, tomona bolimbisa nga. Omoni, boza boso, bato moto afingi bino te, okoba kotya eka te. Bokomprena wam nasalaka yango. Tosala émission na fille moko ya Lemba, akomi mosaka, afingi Papi Mboma, toseki yango na Sankara, afingi mpe su Sankara, tobengani na Sankara, toseki na biso yango. Yoka, fia na binanga nini? Fia na binanga nini? Yaya, limbisanga, nakomi faux titre, nayebi kosilika na bafaux titre, mais limbisanga yaya. 2 jours nazwi 25 000 vues. Banda na banda mosala oyo, nakomaki prêt balongola nga na mosala oyo. Bapesi nga ultimatum: soki nakokisi 10 000 vues na une semaine te na émission na nga, babengani nga. Osali na nga émission 2 jours, nasali 25 000 vues ya, nazoyeba te napesa nini. Nga bi te, kabelanga ko bakabela na mokili, mwa nguba, mwa koka, mwa unité, mpo ozokanisa opesa nga na semaine na apesa nga, kopesa nga ngo te na ndenge mabe te, na ndenge mabe te. Donc c'est que yo nde oza moto ya makambo yango, baken Piana, bato nyonso. Motu tu, ata yo mpe ndenge oyeba olobi ofinga nonga petit Gloire Olenge. Ofinga te. Oyebi okama ndenge ofinga, ozofinga, ondeba te, ozofinga, ozofinga nao. Donc petit Gloire Olangi, première émission asala na chambre na nga, ye peno anga peno yango oyebisa ye mokili te. Quatrième émission, ntango bakangi mundu, ah, Gloire Olangi, Gloire akomi na succès, mbala moko baluti mandoki, akomofinga. Eza bongo, mais soki bato akutana na bango wana, vie na nga, vie na nga, nga mpe ayoka soki nga petit sœur na nga, mais ye mpe azoyeba teke azofinga nga, mais azofinga nga kaka. Kofinga mosusu eleki ebele, onoyeba nango te. Omona neti ete satan baso asa mabe, ndoki baza mabe, ye amaka neti moto akufi ye, oye moto alei. Donc ekomi excès, onoyeba no susu te. Yo mona neti ofingi nga te, mais ofingi no nga. Nga sikoyo nde nafinga? Okokamwa na korappeler yo so bosali émission na ta ya titre, na titre ona babenga aladi ta titre oti ye pardon moto mpo batya yango biso tozalaka te, kasi kofinga bafinga ndonga yango. Donc sika nanga pete natiki yo bo eza nango makambo naso napesa nga pesa bulo nasisa botongo obwaki nango dili masuki akoma oluka bulo siko natya neti nini batala mpo naza mosaka. Nga mo mpe Blanchard na kamwa mosaka, mais mosaka ndenge na ba ebele bo ndenge nasilaka te. Nga mpe Blanchard na kamwaka ye, donc na kamwa te so bofinga nga, parce que mosaka soki nabengi mosaka te, nga mpe nga na kamwa mosaka nde bino bokamwaka mosaka. Nga mpe na kamwaka ye, jomo asilaka maloba te, asala émission sa papier 21 na succès, bato tu babimaka mpe ala ye, bato tene ntango tu babimaka. Ngai na mese Vanderberg, soki Vanderberg ya Google, tokóma neti ndenge moko ye azobimisa bino, nga mpe ah, babimelaka kaka ah. Mais ngai nazwa chance asala émission, 30 personnes baotalanga. D'ailleurs aza unique, rare les personnes asala émission, chef de l'État atali na régie, ngai pas joka. Donc eza grâce Nzambe apesa nga na force te, na corrompa Nzambe te. Nayebi mbongo nalesa franc elesama na lola te mpo na corrompre Nzambe. Soki na mokili nazwa dollar, nazwa franc congolais, nazwa franc suisse, mais franc céleste nayebi yango te. Moi na corrompre Nzambe te, asalanga yango ye mo gratuit. Ngai yango nga Blanchard na kamwa mosaka. Merci beaucoup Blanchard Mosaka. Question na biso ya suka yango po tosisa émission, après okodouble na badédicace. Tomoni nini moko na internet awa, Papa Chéri aobeta matolo, pourtant yo obenga Papa Chéri patron et orchestre na bino BCBG eza orchestre numéro 1 na kati ya mboka na biso. Mais comment se fait-il Papa Chéri abeta su matolo? Okamwisi nga, babengi nga na subi na koseka. Eza grave te, aza mutu lokola mutu nyonso, mutu nyonso aza ya patron mpana. Bato babengaki patron, patron kutu aza na président moko asengaka mbongo. Président Joseph Kabila mpe aza na président moko asengaka mbongo. Boso trompe osani, aza mutu nyonso, aza balimite na ye. Biso osenga pa na ye, ye pa asengaka pa mutu, mutu pa asengaka pa Jésus kutu. Alelela Nzambe, père, pourquoi osundoli nga? Jésus oyebiki boto basikoyo nini? Oyebi moto aleki bato tuna monde komene nani? Nakuna besoin nakota bafutilité na te. Mina soki aza mutu abetaka miziki, apermettra ata mwana ya Kaluka, ata mwana Kiseso abambe mbongo. Mwana ya Kaluka na Kiseso ndio baya bambaka mukulu mbongo, baleki na mbongo. Baso bapatron so baza 90, kasi mukulu akoleka ta ba 85 na mbongo. So bapatron bayokabla so mbongo ba 90, mukulu akoleka ta ba 87 to 88 na mbongo. Mais eza bulo nasalaka yango wana, eza ndenge wana. Soki oza milliardaire, mopeme tosala place moko bateka, osalaka peut-être na compagnie moko aviation, kasi oloteka baticket, motu bapesi yo mbongo, obeti matolo te. Eza logique, eza nango makambo ne, eza boulongo esalaka bongo. Ye kutu asala phrase oyo na musique esovaka biso lelo, bakabela misie mbongo. Moto asala yango, papa chéri. Ça commence peu à peu, ça va finir par matolo. Moto asala yango, papa chéri. Nalobi yo kutu oke loin. Nzambe moko abeta so matolo, zwa 100 $, Nzambe ana combien de pourcentage? 10 $. Bosalaki na ye kwa bango, Nzambe abeti matolo te. Nzambe kutu abeta so matolo, Nzambe. Kasi yango asanga kosango na komba dime na mo mosusu matolo te. Nzambe mpena bisa mutu to oke bulo yo moko, le premier le 30 fin du mois ana 10 % ya mutu tu yani kaka ebanje ndenge basi bazorapele soko opesa to okweya, yaka neti matolo. Donc os'échappe na yo kaka, papa chéri patron. Nzambe, ntango yaki mbongo yaki te, abetaka mpe matolo wana banyama wa atumelaka taba moko na di taba yaka nango akende taba tuma moko na ndambo yaka matolo. Donc ye moko moto asali nduliste, aza nduliste, akotika na nduliste mpa nduliste bakamwaka yango te. Akosala eza biso tobenga bafausse modestie. Azosala eloko oyo neti Sokata na osala yango. Donc Sokata yebi lisolo oyeli, ma azosala oyo moto obeteli moto ya lisolo. Bapatron to bapesa so baza 90, j'assume mes paroles, so baza 90, 85 papa chéri bona mbongo. Et puis azali moto pamba. Ta moto aza moto pamba, bino to ba prêtre faut bokabele te, eza grave te. Baparole ne moko ekangaka ye, aza moto pamba. Moto pamba elobi bino tout baprêtre na ye. Donc ata nga nakobambe mpe mbongo, me naleki na mbongo te. Yo oloka etikilaka Nzambe mabonzo, Nzambe akomi piaka piaka te. Mais eza soma basufa ma matolo basala déjà matolo ya Nzambe asengaka biso yango adimi dimi mpe matolo te. Eza nango normal, eza na eloko kokamwa te. Soki otunaka nani parisien nini mwani akolesa mosapi, bon, yo parisien ngo okanisa papa chéri abeti matolo, papa chéri aza na mbongo te. Opano yaka pano eza te. Mo frère elobelaka eloko te, ba 20 jeep wana elobelaka eloko te, bacadillac wana elobelaka eloko te, bacamion lelo ezomene Porsche Panamera eza wana elobela eloko te. Oleki neti nani? Ta immeuble ozovanda molai na Belgique wana so na France ya ndongo na bino esalaki na banda lunga lupano ya molai. Bon, aleki bango na mbongo, aleki na bato bazoyoka lisolo, na bato bazokana lisolo yango. Moni aza nduliste, nduliste tu. Natala via latino, natala vie bokul, natala Fally, natala Ferre, babambaka bango mbongo chaque jour. Bato babambaka bango mbongo, baleki bango na mbongo te. Neti ngai nazwi lelo, nasepeli na sentiment na ngai, esali ngai nazwi 50 $ na ngai, mawa nake bamba Ferre nde nakende beta masolo ke naleki Ferre na mbongo. Na bambi Héritier, nake bange naleki Héritier na mbongo. Na bambi Fally, na bange naleki Fally na mbongo. Soki bango naosala banzeta mokubesu, naosala bango bongo boya kokauka ye mo baprêtre na bango. Donc bamba boyera mbongo alabi nake panza sango na bameki 100 $, eloko te, même pa mbongo ya unité na ye. Motu to aza na place ya suka, aza na place ya sukaka, aza na bato baleki ye. Et puis tala moto yango nda batindeli nga message yango. Ta moto yango, papa chéri alobi l'ami de tous les présidents du monde, ami de tous les ami ya tous les présidents ya monde, kasi aleki papa chéri te. Il faut apesa te, eza loi na botanga baprésident lelo. Moi, j'ai eu la chance na toki na réunion na Maison de France, hein? Maison de France, toki na réunion na Maison de France, na cette activité française wana pembeni na Gombeko, pembeni ya pai wana, komona eloko mwa makasi eza pembeni nango, complexe oyo. Bon, plan pa molaire ezalaka pembeni wana. Papa chéri abenganga, amosaka tala niveau ta moto atindi nga lettre na ndenge akobwakele libanga. Bayaki deux présidents na bongo, otanga président moko mpo aza en vie, na mingi otangela président akufa, Omar Bongo amese Jube Mpiana Chituka. Façon akobula kolanse nga micro, fo obenganga mwana mwa ebara, kobetaka nga bongo dimba te, betaka na mwana mwa ebara mpona moteke, le roi de bateke, mwana mwa ebara. Président Omar Bongo atindi lettre pa papa chéri na mbongo na ye, aexpliquer ndenge baza na besoin libanga. Sikoyo ye mpo na bujala opesanga mpe mbongo, papa chéri abwako okokani Omar Bongo nake na la charité bien ordonnée commence par soi-même. Congo mobimba na bana poto, bana na Kine, nani atanga kombo Erais na disque po toyebake président na soki kombo mpe Erais? Papa chéri. Po toyebaka ekomoni ya rais papa chéri. Alexis akopéraka mpe na ye apirie, aza camarade ya bamulunda, ba bajini abimoto, bato babonga ana place asukaka mona ana place asukaka, ayebisaka ngai naza na place nasuka. Nde bino na nga président na bino, nga mpe nala babengaka baprésident, bato mpe babengaka baprésident, bapena bato babengaka baprésident. Namoni yango jour bandaki ko bakangaka, babwaka bapine na quartier tout awa. Toleka na TV, biso toleka na TV, tosenga bapardon mpo na pays. Nakuta bazotinda ministre, ministre na conteneur, bazotinda lisusu. Namoni mpe général bazotinda lisusu. Oh, nga mona avion nde mutu asuka, nzoka batindi mpe, batindaki lisusu. Eza bongo même na, même na lola, biso tu tozala servi ndenge moko te. Bato bandaki na église chaque jour à temps plein, bakozala na connotation mosusu, na notoriété mosusu, bazala na kilo mosusu koleka biso tondaki na église dominicalement kaka dimanche. C'est la vie. Merci beaucoup, Blanchard. C'est la vie, aza nduliste. Badédicace, tosisa émission. Émission esila te liko ya makambo wana tozwi déjà. Aloba boye. Badédicace. Ladi vayo. Tosalela ngonga. Bongo nazobela ni ngonga te. Kasi bwaka badédicace. Napesi kaka Dide Masuki mbote, napesi papa chéri mbote, napesi bafanatique to papa chéri mbote, napesi bato. Vacances esili, programme? Parce bokati yango bino moko, tozobeta ebele. Programme kaka mercredi, jeudi na Baoba, puis dimanche Ruben Hotel na Gombe. Donc na profite, napesa Barili Kakinga na Afrique du Sud mbote ebele, Françoise Nyombo mbote ebele, napesi bafanatique to papa chéri tete nde maboko banglo ma 22 parcelle si immeuble, honorable Claude Besongo, le bogar ya quartier na biso. Napesi Willi Lumina, frappe encore, atonga tonga, napesi mbote ebele. Le roi des amours, il n'y a pas de koki sans koki kitata di Papito Mbala, napesi mbote ebele. Numéro na nga changé te, 09 98 12 37 12. Laure Montana, mon ami, l'homme le plus cool du monde, Fidèle Mpadi, moninga Laure Montana, l'homme le plus play. Nabosani te mpe kopesa le roi des blousons, ombre jaune, Patrick Meka. Hey! Ye te gane na se ye mpena kujana kua likambo etali tolo blouson wana batikela ye. Donc Patrick Meka, ombre jaune, apesi mbote ebele. Le 17 oyo, lele kanti. Lele 11. Le 17 oyo, biso tout bana ntango tout bana mikili, fête ya na Paris, na Palais de Congrès. Bokota wana, fête ya na Paris, na Palais de Congrès, boya wana. Michuri yo yebi ti David Fila, bon encadre bango, ombre jaune Patrick Meka, bolata bien parce que bablouson ekoya. Tanga na olata te, na omona ye te na si Patrick Meka alata biloko tongo, olata na ye wana. Bolata mpena bien quoi, bablouson ekozala, bolata bien le 17 na Palais de Congrès. Bana sango tout mosaka yaka bino, donc bozala wana avec Patrick Meka quoi. Donc quant à moi, mosaka, nasepeli na ndenge la divo ya mbinga mokolo ya suka oya suna baquestion makasi makasi wana, naozela la Barbie. Merci de m'avoir suivi à travers votre chaîne Avis du Public TV. Yaye Moko, boss de boss Didier Masuki. Tozalaki wana na invité na biso Blanchard Mosaka, tobeti masolo, tozwi ba éclaircissement ya ba question na biso. Bo continue toujours kolanda émission na bino ya nga moko, la Barbine de la presse, babi mwasa mandefu, mama na bango moko ka. Ayaka sita mandefu, mobali asuki ya pembe, mwasi ya mandefu. Donc awa toza pa Dide Masuki, masolo ya solo yango eyalaka, bolandaka biso mingi koto. Merci beaucoup. Je tiens à remercier Wilson Songa, avec na sima caméra, ça qui na kitoko, Bogos Anderson, Didier Masouk, les boss de boss mbala mandefa pembe. Nga na obwaka nga ba te pona baki awa abonnement eza te, donc faut bo renouveler pona boire bino. So za na posa na boire yo olukinga na boaki yo pona oboire à part bato ya vie du public na oboire na nga mutu te. Na boaki na nga mutu te. Donc luka au foot abonnement sika po babwaka yo. On se retrouve à la prochaine fois. Bye. Obeti libafu. Ezotalema. Afrika, Amerika, Europa, Asia, Avenue Public. Ezolandama. Afrika, Amerika, Europa, Asia, Comment? Avenue Public. Yeah. Ndeko na nga, naza koyebiso.